Ya bino yango oyo, donc mosusu eza te. Donc bokosanti bilengi na yango, bokodécouvrir masolo ebele, bokomona makambo ebele. Donc esepelisa bino, elongola bino mwa basusi banini. Donc site na bino yango oyo, boyoki yango, hein? Mes sincères condoléances na papa na biso, Pepe, koko na biso, grand artiste, grand chanteur oyo auti kotika biso na nkombo ya vieux papa to mpe koko Michel Boibanda depuis Brazzaville, grand artiste oyo abeta na OK Jazz, ayemba banzemba danger, esala succès. En tout cas, baartiste nyonso baprésente oyo bacondoléance. L'artiste Ferre Gola, au capi de la musique, a présenté ma condoléance na famille Boibanda mobimba. Grâce à grâce à c'est grâce à Edo Manga. Bien entendu, bien entendu, c'est Franco, Franco qui m'a amené dans. Alors, la famille gauloise va présenter ba sincère condoléance na bango na Baby Boibanda depuis Dallas. Ba Gaulois, ils ont tanga na biso ba Gaulois, c'est la famille. De Ferre Gola oyo immortalisaka bavieux wana, je crois que hommage na ye, papa Hervé akorendre aussi ba dernier hommage, parce que c'est un grand chanteur. Kati ya papa Hervé, okoretrouve papa na biso Michel. Alors tona émission lelo, tobeta mpe masolo ya ma parcours ya vieux, tomeka mpe korendre ba dernier hommage, banzembo nini papa yemba, succès pasa na Kinshasa awa. Na ozala na invité na nga na plateau, ye nde na ye tomeka mpe tokosolola, tobeta parcours, mwa lisolo ya vieux. Esalaka te, artiste ne meurt jamais, baza toujours vivant à travers ces œuvres. Bavieux wana bayemba trop, basepisa biso trop mboka oyo. Biso toyeba mike, toyoka bango. Donc baa bato, faut torendre ba dernier hommage. Alors aza na batubes ebele, esala basuccès. Alors faut tomeka mpe kosolola moke. Donc voilà, moi ezalaki mwa sensibilisation. Alors nabengi invité na nga, akota na ye Serkevich. Oui. Boni santé? Santé malamu. Nasepeli koyamba yo samedi ya lelo. Nasi biso tu tozwi nouvelle ya disparition ya papa na biso Michel Boibanda, grand chanteur oyo tokotika biso, oyo to famille musicale mobimba mpe bacongolais nyonso, biso nyonso, même corporation na biso presse, tozoprésente bacondoléance na famille musicale et puis na famille biologique na ye, et surtout na mwana na ye Baby Boibanda oyo aza bona ville ya Dallas, véritable Gauloise ya papa Hervé ya ntongo, mpo eza matanga na biso bagaulois, yango tobetela tolo. Alors nange tosola moke. Papa Michel Boibanda, oza na ba oyebi vieux wana ndenge? Bon, papa Michel Boibanda, si je ne me trompe pas, na ba année 75, natala baarchive na ye trop. Donc azalaki na OK Jazz na ba année 75, ba 76, babiloko mwa ndenge wana. Azalaki na OK Jazz, asalaka succès, ademarkaka. Donc azalaki motu moko azalaki complet, artiste moko azalaki complet, ayebaki koyemba, ayebaki kobina. Soki otali na attaque chant wana, ndenge ezalaki na attaque chant na bango, moto andaki kobina makasi koleka ye azalaki te. À l'époque. À l'époque, comprendre, asali batubes ebele, banzembo ebele ezalaki na succès. Nde olobaka e succès ya grave, succès ya grave. Nga na retenir kaka deux chants. Nzembo nde nini oyo esala succès, oyo so bato bayoki eza nde vieux oyo bato ebele mpe bayebi te? Bon, nzembo na ye, titre nango ezalaka "Malamu nasolola na nzete mpo likambo ebombama". "Malamu nasolola na nzete". Likambo ebombama. So obeti na YouTube na bane 75, okomona ayemba "Malamu nasolola na nzete mpo likambo ebombama". C'est-à-dire na attaque chant wana, ezalaki papa Boibanda Michel na gauche, katikati Joski Kiambukuta, mpe ya son âme. Avant okóma ye Wuta Mai, papa Wuta Mai ana poto, bon, l'un des rescapés ya OK Jazz, papa Wuta Mai na papa Ndombe Opetu. Mpe ya son âme. Mpe ya son âme. Na nsima kuna, na guitare basse, ezalaki na Camille Deka Pudi, grand bassiste, papa biso ya Kitambo, mpe ya son âme. Na drum eyaki Pajos mwana Njili, ye bakufa na ye, akufa. Na guitare accompagnement ezalaki papa Noël Nedule, papa Noël ou bien papa Lutumba, ye moko akufa. Na guitare solo ezalaki ye moko Mafati Kuvisi Michelino, grand soliste wana, ye moko grand maître azobeta mi solo, mais Mafatiku azobeta solo. Nzembo wana esala succès, "Likambo ebomama na nzete", na nzembo ndenge ayeba na monoko ya mboka, "Masu enani", "Masu enani" eza na monoko ya mboka na bango. Donc rythme wana ya OK Jazz wana, frère wana azalaki na liboso na bane 75 wana, grand chanteur, grand musicien. Le grand chanteur plutôt na grand danseur anobina makasi koleka bango nyonso, ando bouge malamu. Nasolola na nzete mpo likambo ebombama. Bavocal wana na mosu esala succès ya Sedu. Sedu ezalaki nzembo ya papa Lutumba. Sikoyo na Sedu wana bayembango ye kaka na Lwambo, ye Lwambo na papa nani oyo, papa oyo aza na bomoi masuwe kuna na osebebe. Samangwana. Papa Samangwana, vocal na likambo te Sedu, papa na sisi ye balabala ekosi yo, ekosi ngai waso. Lwambo azongisi: tobandaka kokaba, tokoma bayini, faute ezali ya bino. Comprendre, bazali parmi bacongolais, parmi baétranger, nakoloba baétranger, bacongolais Brazzaville. Famille moko, mais ekabola biso. Ezalaki bango, donc ezalaki bango mibale na Yulu Mabiala. Yulu Mabiala, se yona pompaki nzembo ya Kamikaze. Donc baki de congolais nga baki kuna na saxo, tozalaki na Isaac Musekiwa. Donc Isaac Musekiwa azalaki saxoniste. Saxoniste, azalaki zimbabwéen. Ok, donc OK Jazz azalaki na esangisaka mpena bato. Esangisa bato, azalaki zimbabwéen Isaac Musekiwa. Ere moko te ozala papa Epompolowai. Pompolowai, Joe Pompolowai. Epompolowai. Mama na chanteur. Epompolowai, saxoniste, chanteur. Ezalaki ndenge wana nde père asala succès ti mwa makambo ya politike eyaki ekota, nde bakendaka na ngambo, bake na Bantu de la Capitale. Donc Bantu de la Capitale, so otali Bantu de la Capitale, représente lokola OK Jazz ya Congo Braza. Ndenge Brazzaville. Omona na Bantu de la Capitale ako rejoindre ba Edo Nganga, ba Pamelo Munka. Obengi Pamelo Munka ti l'argent pe l'argent grand grand. Donc mpo na ngai, Pamelo Munka na Congo Braza, mutu aleki ye na bacomposition aza te. Pamelo Munka, après vie oyo nano Edouard, Edo Kunku, soki Edo Kunku oyo asala nzembo ya nani oyo ya mama na bono pusa jalousie, Edo Mungu nani oyo, c'était aimé, aimé, Théo Blaise Kunku, Théo Blaise Kunku. Donc aki parmi bato makasi aye okutana papa Cosmos Mutuari, papa Cosmos Tuari, papa Pierre Mutuari, Edo Nganga, akutana bato wana nyonso tu tinde bakendaki, tinde Bantu ya Capitale ekufi moto mpe ojasi. Voilà, wana omoni témoignage ya papa na biso Michel Boyibanda oyo atiki biso. Vraiment asala nzi omona oki aoki epe esala succès nini, toyokaki yango na vato yawa nini, nzembo yango nini? Nzete eningana esolanga moto te. Mabele boya yo. Nasepeli abi kopesa confiance na mutu, moto akotrahir yo. Na nzembo wana ezalaka asepeli asolola na nzete, nzete yangani ya Nzambe alobaka na ye te, soki mopepe ye ekoningisaka makasi, eloba te. Eloba te. Oyoka texte ya nzembo papa Michel Boyibanda. Mpe asona me papa tiki biso, faye tosinga ba grand artiste. Lelo Ferre Gola otambola na ligne wana, Ferre Gola otambola na matambe wana, azorespecte bavie yango. Moni banzembo nde ezalaka significatif et puis aimitaka beaucoup plus bagrand chanteur wana, parce que bavie wana bayemba ya koprouve kutu te. Donc ayoki banzembo no baseri wana, yoka bavoix azotia à l'époque, azopompe voix na cœur, bavie bazoyoka. Donc voilà. OK Jazz wana série na bango. Quand on parle de la musique aujourd'hui, on voit live, comprendre oyo babeti na oyo babeti na nzembo ya oyo babeti na album, kaka yango babeta na concert ndenge moko. So eloko ekamwisa ngai, bainstrument ezalaki mingi te. Toyaki na bacuivre. À l'époque. Ezalaki mingi te. Toyaki na drum, toyaki na batterie, tozalaki na basaxophoniste na batrompettiste. Po saxo na batrompettiste bali différent. Saxo ezaka boye, trompette ezalaki boye. Mais na texte kuna baye mpe bazalaka mingi te, 4, 3. Ntango mosusu ndenge akoti, ntango mosusu papa Boyibani nakoti na coin, ntango mosusu nani oyo, Chacun Lola, Lola Chacun akufa, Lola Chacun akaka nde madilu, père baki nde madilu, papa aofa na Lingwala. Lola Chacun, ozomona changement, osanti ke bazoyemba textuellement kaka ndenge moko. Comprendre, bayemba ndenge moko kaka nde baoyemba na album, kaka ndenge baoyemba na live. So ozongisi baconcert na ba 75 banini, oyoka ngo, yoka likambo te sedu emama na jidi balabala ekosi yo, kosi ofingi ngai wasko. Lomba azongisi: tozalaka kokaka bato, koma lelo bayini, faute euti mpa na bino. Osanti bayembi, osanti sama mwana na kere, ozoyoka ye papa Michel Boyibanda asimbi chant ye na Lwambo, Lwambo azozala baréponse. Deux personnes, mais babiso bavoa bato ebele, c'est comme si basali na guitare rythmique, papa Lutumba ye moko, soit papa Nedule. Ouais, obaki ba dddddd trop trop, osanti ke oyo eza tour nango na koti, oyo tour nango na koti, oyo tour nango na koti na solo. So yaki mafatigue, basolo mingi oyo oyo deja ebeta. Ntango so ozokozala Lwambo, yaki mafatigue visi. Ntango vie mafatigue alongwe, Miselino nde papa Lwambo aye kozwa nani oyo, Jerry Dialungana, ye bakufa, comprendre. Après ndenge makambo ezalaki nde akoti. Voilà, merci beaucoup na bandeko nasi botali biso, esali bino plaisir ya bavie wana. Faut toimmortaliser bango. Batiki biso, mais bayemba banzemba danger, basala musique ya danger, esala succès. Peut-être bato bayebaki parcours na ye te. Vie azalaki Brazzaville, mais azobeta na OK Jazz, tout puissant OK Jazz ya biso awa. Basali basuccès à l'époque, ti bazongi, bake mpe Braza, base démarquer lisusu. Donc parce que déjà des rivières commune tekabola biso, biso nde osalaka force moko. En tout cas, merci nasir batémoignage oyo esali plaisir na bandeko tu baotala biso. Na molongo bakisani mpa tokomi pratiquement na Bon, na concert okolobeta, soki orépété eloko oyo ya mwa vocal wana, papa ya Michel Boyibanda, tala bavideo, baconcert wana, na concert olobeta, opesi mwa intro wana. Asala hommage. Asala mwa hommage wana, esala bien. Mpona yoka kobeta bazali OK Jazz makasi, orépertoire bavie ntesa, orépertoire bato ebele na OK Jazz wana, mwa Michel Boyibanda, olamusi, esala bien. Ya bino yango oyo. Donc mosusu eza te. Donc bokosanti bilengi na yango, bokodécouvrir masolo ebele, bokomona makambo ebele. Donc esepelisa bino, elongola bino mwa basusi banini. Donc site na bino.